Bandeko ya mboka Congo, ya basi pe ya mibali, Congo RDC, mbote na bino. Ngandeko na bino na kombo ya Kalili Neta. Na zongi lisusu pona koyela bino enseignement. Ebisaki bino ka enseignement ezo continuer. Enseignement nango titre nango ezali ko concerner la mauvaise traduction et de la mauvaise interprétation des écritures au eza partie 8. Donc tolobi na lingala ke ezali traduction o yamabe pe interprétation yamabe na kati ya makomi. Bandeko na ngai avant na pesa bino ba explication ndenge komami na kati ya makomi partie ya misato oyo ezali volume de vérité ou le lettre parce que nkolo bakiseli biso pona génération oyo na beti sete ezali pona génération oyo bomoni bien que tozokende na fin ya âge oyo tozokende vers l'enlèvement. Donc nzamba akomi akomaki message à volume de vérité na premier serviteur ya ba 144. Bandeko nga bosi boyebi kombo na nga na kombo ya Kalili Neta. Avant na teya na pesa na transmettre bino mateo ya nkolo na zako sambela. Nzambe tata na sengi yo merci. Na ndenge okutani singa lelo na makasi ozopesa nga pona musala oyo qui n'est pas facile. Na lingi ete parole oyo tango na ko bimisango na kati na ngai. Bao bakoyoka ngo bayamba ngo na puissance ya Molimo Santu. Baza na sagesse pe intelligence, baza na discernement. Baye bako vérifier ngo na mabondeli na bango. O permettre biso to kola na connaissance, to ye bako tia ngo na misala imemela biso obéissance ya ko se conformer na ba règle ebele oyo ozali kozela de notre part. Papa tike te bolingo na yo etonda na kati na biso, to vivre na solidarité, to vivre na serviabilité. Tous à la bomoko, amour du prochain, selon biloko mingi ou zaliko zelango de notre part. Tikete parole na yo est à la puissant et édifier et guider pe instruire et corriger na kombo na yo Yesu Christo oyo tolobi na otolobite. Amen. Bande konanga na zongi lisusu na ibisaki bino musala nzambe za ebele. Na tie photo te bande konanga kombo pe ezate parce que eza bosinga nzambe tolobi yango na lingala pote azana besoin que moto mosali nyonso aloba na langue ya mboka esika uti pote a faciliter compréhension na peuple na ye naza kosinga na bino awa na makomi oyo na ko édifier na suka na kopesa bino ba explication un peu plus détaillée pour na bo comprendre message en kolo. Naza kosinga na bino pe soki beaucoup kozala na bolingo ya ko partager afin que to permettre que le peuple congolais a augmenté savoir pour balobi mon peuple périt par manque de connaissances to zala na générosité côté wana. Merci na bino déjà na ndenge bozako bokoyoka message oyo. Soki mitune ezali bo hésiter te bokende ko komela ngai na ba commentaire afin que na éclairé. Donc soki boyoki nzamba lobi to vérifiaka toujours to zalaka ko gobe te balobi olobi oui. Bande konangai ndenge to lobaka kaka na suka to kolobaki oyo yazana mato ya koyoka yoko yazana motema kondima kondimba. Voilà na bandi makomi ezana na français nazo meka yango nazo débrouiller traduction na lingala. Na lobi boye nzamba lobi bomonite na kati ya parole na ye oyo ya sika uti kokoma na kombo ya volume de vérité oyo azobenga pe également les lettres. Volume de vérité ou lettres ezali verge donc nzete par laquelle ba traduction ya batou il faut la tester. Volume de vérité eza lumière ou izo briller likolo ya ba doctrine ya batupo et exposé bango. Volume de vérité eza kokende ko révéler o nyonso ezali blasphème
blasphème tokoloba eza biloko eza ko outrager eza ko blesser divinité ya Nzambe. Donc eza ko kende ko révéler ba blasphème pe ba hérésie. Hérésie tokoloba kezali ba différentes idées oyo ba croyants ba établir. Donc ezo kende ko révéler ba blasphème na ba hérésie liboso na Nzambe. Donc biloko wana nyonso ba doctrine ba blasphème et kokende ko brûler na mokolo esengeli lorsque moto ekoya ko tester qualité ya travail ya chaque serviteur, chaque homme. De continuer kolo alobi bo permettre te donc moto moko te même pas doctrine quelconque oyo ezali conçu na ba église bâtiment ou ya bateau et que nous conduire bino na ba erreur et influencer pe bino te et quand c'est la bino pe doute te parce que baza ko kende ko pesa baza ko loba na mungongo makasi ba affirmation na bango oyo ba affirmation bango baza ko eza vérité te. Nzambe alobi na mitu na bango atieli bango voile. Voile eza koya noki na mitu na bango likolo ya orgueil na arrogance ya bato. Bato yo na église baza komimona neti baza ba autorité parce que baza ko enseigner, bazali ko prêcher donc côté ya na kombo na ye. Mais Nzambe alobi ye atindaki bango te. Po toyebisi bino ke pose à la serviteur, il faut ba nommer yo. Donc bango bazo salango malgré que Nzambe alobi ke atindaki bango te. Bazali toujours kopesa ba témoignage à mabe ba fois bazolo ba tango bateyaka wana bazolo ba nazomona Nzambe alakisi ngai Nzambe alobi batikali kaka ba aveugle connaissance na bango eza corrompu puisque bazali na bango koyoka Nzambe te. Baza kokoka ko embrasser Nzambe na modèle azali te. Donc modèle elingi koloba réalité ya caractère na ye. De continuer. Nzambe alobi zwa plutôt oyo asapesi yo comme connaissance ezala pe compréhension na yo tikala mwana classe donc tikala étudiant kotika kotanga bible te kotika kotanga makomi na ye te po que afin que lobi ozala approuvé et pas Nzambe ozala te ouvrier oyo akokende koyoka soni parce que aza ko diviser parole na ye ndenge ekomami. Nzambe asengi na biso to prêter attention na ba parole na ye to embrasser pe correction na ye. Afin que tout le monde en a mis sous ya kufungwama miso na biso ezala éclairé. Alors Nzambe azotuna bobo sanité ke na makomi elobami ke prophétie ata moko te na makomi ezali ekoki kozala interprété na mutu ye moko parce que prophétie eyaki te comme résultat ya puissance ya mutu donc eza mutu te nde ayeli biso prophétie mais eyaki pete na volonté ya mutu. Nzambe azoloba ke aponi ba serviteur na ye oyo bakosala mosala na ye oyo bakoteya liloba na ye oyo bakosala ni na millennium ba oyo bakokende ko enlever bato. Donc Nzambe azoloba aponi bato apesi bango matoi ya molimo na nzela ya puissance po bayoka na nzela ya Saint-Esprit na puissance na ye po bayoka ka Nzambe na puissance ya molimo santu selon volonté na ye ba désir na ye. Bato oyo baza kokende koteya parole na ye oyo bazosenga biso tozala na discernement pour reconnaître même na vérification na ba prière. Nzambe alobi bazali ba porte parole ya du Dieu très haut parce que alobi oyo nyonso ye alobi ezali makomi
ezali pe vérité. Makomi awa tozana kati ya livre ya Ancien Testament na Évangile. La vérité ou les lettres, volume de vérité nde ou ya misato nzamba bakisi pour la génération na biso. Donc alobi o ya alobi ezali écriture, ezali pe vérité, ezali fil à plomb par lequel banzela nyoso e bebi et que la rectifier. Dit le Seigneur. Bon. Awa siko nazo pesa explication partie il y a mauvaise traduction na interprétation et ce qui wana pour na partie 8 siko nazo pesa explication ndenge nzamba zo moni la makambo pour et meka ko aider biso to comprendre nzamba zo lo baboy na ba explication siko to bandi nzamba lobi parole na ye ekolika te abi bizaleli na ye ezali kaka ndenge parole na ye ezolobama ndenge pe bizaleli na ye ezali. Alors parole na ye eza na but ya ko nourrir troupeau na ye, donc eza ko nourrir parole eza ko nourrir troupeau na ye. Et parole na ye eza reçu na à travers bango, hein, troupeau bazali une partie de Dieu, hein, donc bazali une partie de Dieu, donc troupeau na ye, donc une partie de Dieu, bazana kati nzambe. Donc nanzela ya molimo santo oyo ezali ko glorifier, hein? Ezali ko glorifier parole na ye Jésus Christ azali oyo atingamaki pona ko glorifier Dieu le Père. Gloire ya Jésus ezana kati ya Dieu le Père, vice versa. Parce que nzamba lobi Dieu le Père na Dieu le Fils oyo na kombo ya Jésus Christ bazana bango kaka eloko moko depuis que mokili bandaki, mais sur la terre baza ko se manifester comme si baza deux. Yango na nzemba zoloba ba o ya poni po nzamba zo pona ba élu, hein, to lobi nzamba zo pona ba élu o ya poni ba ya verrier pour bazwa vie éternelle. Alobi azan nzambe ako changer te. Nzamba zoloba na ba église, donc na communauté. Nzamba zoloba azoloba la serviteur na ya lobi serviteur nanga oyebi ke na ndako nanga ya église bâtiment, donc ndako nzambe ya église bâtiment na kati na bango mingi bayaka na bango kufanda bakoti na église bafandi, donc ezali kwa bafandi na mesa oyo Yesu azaki na ba apôtre azalaka, donc ezalaka kaka na bato bakotaka kufanda, mais baoyo bazokota kufanda pona koyoka parole ya nzambe bazali ko résister toujours na parole oyo ya misato nzamba bakisi na kombo ya volume de vérité ou les lettres. Nzamba lobi na kati na bango bazoyoka posa ya koyoka parole, mais en même temps bazali pe koboya yango parce que bazali ko supporter koyoka te ba vérité oyo eza na kati oyo nzambe adressé à lobeli biso batu ya génération oyo baza koboya de peur que ba parole wana o bazo ressentir bako ressentir conviction plus profonde na kati na bango. Ndenge makomami ekomami nde boye pe azali ti lelo ngamba zoloba ke bao bazoya na ndako na ye tango bazoyoka ba serviteur baye bafandi liboso bazo kopesa impression que baza peuple na ye baza koyoka maloba ya ba serviteur, mais bazali ko agir na bango te en conséquence. Parce que na maloba na bango bana na nzambe baza koloba ke baza kobimisa ba flatterie, baza kotalisa biso même ba amour rebelle du prochain,
mais mitema na bango ezali kolanda kaka banzela misusu. Donc ba serviteur tant bazo te ya parole nzambe baza lokola bazo e banzemo moko ya kitoko, baza na voix moko eza agréable, bako betela bango instrument moko ya bien. Baza koyoka na bango parole nzambe mais bazali kochango na pratique te. Awa nzambe bazo beta c'était likambo ya obéissance. A continuer explication à l'obi. Et pourtant peuple naïe, il faut vivre par la foi. Atambola na botosi ya ba enseignement oyo ya parole oyo ya sazui pour na ba o ba yebi réellement. Bo prêter attention particulière na chacune ya ba parole naye bo yoka pe botosa oyo a lobby actuellement na volume de vérité abenga ngo mingi parole pure, évangile pur de vocabulaire mususu abengelaka nani na ye volume de vérité, troisième écriture, même source, même auteur, hein? Donc azo senga ke boza en écoute, boza en obéissance également, même na nzela ya oyo akomi actuellement. Bo tenir compte na oyo boza na ngona maboko oyo pe apesi pona génération oyo. Oyo ya zoloba actuellement qui est le volume de vérité, les lettres ou l'évangile pur, a sengi bo chango en premier. Donc bo tangango, bo luka, bo sa la recherche ya koye bango na site ezali lien, place bo kene ko télécharger yango na balangue na bino respectif, bo tangango en premier. Po yango nde alingi bo tiango na priorité. Bo tiango na premier plan. Mais elin kolobate que le fait que ezali na premier plan yango nde eza supérieur ya Ancien Testament na Évangile. Elin kolobate que tokoki pe ko considérer yango peut-être comme inférieur ya Évangile na Ancien Testament. Donc alobi o nyoso alobi na Ancien Testament, Nouveau Testament, ezaka ka parole na ye, ezali écriture de vérité. Tango azalaki kolobela ba prophète na ye par ya tango akala. Bazalaki alobi oya komi tango bino boyuki ba prophète na ye akala ya Torah. Yango nde awa sikoyo bakomi pona kotia makomi ezala mis en avant pour la génération oya biso ya lelo. Yango nde il faut to recevoir yango en premier. Ata bolingi, soit bolingi koyoka ou bien bolingi ko s'abstenir etaliete. Ezali kaka ndenge dans le temps passé a solo la kipe na ba serviteur na ye le prophète bango pe na tourna bango ba serviteur le prophète bakomaki Ancien Testament na Nouveau Testament oui le bamaki pe à haute voix. Tant bazaki ko loba ko prêcher parole en Nzambe bazaki souvent pe ko loba ainsi parle le Seigneur. Ezali pe ndenge moko na lelo et nanzela ya ba serviteur oyo aponi bazar oyo ya vérité hein bazar ko loba pe kaka ainsi dit le Seigneur concernant la fin de cet âge donc siècle oyo ndenge komi na sukaka. Alobi na biso que oyo ezobima na munoko na ye actuellement ezali ya kotia yango na second planté donc bo considérer yango donc deuxième solution. Bo tia yango na deuxième planté par rapport ya parole oyo ya Torah na Nouveau Testament.
elinkoloba te ke moko ezali fondement ya moninga comme si parole na ye oyo ezokouta na monoko na ye ezalaki na besoin ke bino bokoka ko soutenir yango. Moni ba point de vue topesaka nzambe azoloba eske parole na ye ya liboso Torah évangile na volume de vérité, donc autrement dit évangile pur, ils en a besoin pour que nous soutenir yango na ba explication bozo pesa. Donc tellement mon côté azali apte azali digne te ya kokende ko prouver parole na ye ya koloba oyo nde eza parole ya nzambe oyo eza parole ya nzambe te. Tant qu'il y a ça prononcé. Alobi bokomona ke parole ya lobi sikoyo ya volume de vérité, les lettres ou évangile pur ndenga zo bengango bokomona ke parole wana tango bokotangango ezali en accord na ba parole ya Torah na ya Nouveau Testament. Eza en parfait accord na parole na ye ndenge ekomamaki na ba Torah na ba Nouveau Testament. Eza kutu kokende ko expliquer pe ko tcha ba comparaison ya modèle ba traduction ya batu ya mokili ba komi na ba erreur. Voici la sagesse. Sagesse oyo batu mokili ba comprendre te. Yo moto za ko confesser nzambe soko za na esprit ya discernement te. Parce que mato ina yo etikali sourd, hein? Mato ina yo ezoko yoka te. Miso na yo pe ezako mona te. Kende ko tester parole ya nzambe oyo zoka siko ya volume de vérité, les lettres ou évangile pur. Tester ango parole na parole. Donc il faut toye ko la ko tester parole na ye ya sikana parole oyo ya Torah na évangile. Soko ke ko tester ango en dehors ya parole na ye ça va pas. Soko ke ko tester ango en dehors ya ba parole ya ba doctrine ya batu oko échouer. Nzamba ko mépriser yo pour yenda za le seul juge. Parce que batu ba réussir te komona na kati ya parole na ye ya volume de vérité qui est les lettres, hein, évangile pur. Et ezali nzete par laquelle ba traduction ya batou il faut la tester. Eza lumière ou ezo ya likolo ya ba doctrine ya batou ba exposer yango eza ko kene ko révéler ba blasphème na ba hérésie liboso na nzambe et ko brûler tous les jours oyo moto et ko ya ko tester qualité ya travail ya moko na moko. Donc azo tozo suki sawa na explication azo lo baki parole na ye to discerner que parole na ye ya volume de vérité, les lettres ou l'évangile pur ezali même source, même auteur. Donc ezaka ka nzambe mutakomi yango. Nzambe kaka nde mutakomi Torah, Nouveau Testament na volume de vérité malgré qu'a utilisé ba serviteurs différents pour na kokomango. Yango ba le bibo tester parole ya sikana ya kala. Ezaka ka même auteur, ezaka nzambe. Tokoki ko diviser yango te. Voilà explication ya nzambe et suki wana. Soki na kozala na temps pour que cassette vidéo audio soki message pardon enseignement oyo ezala mulaite. Tango nzamba zolo ba ke awa siko nazo ela bino ba explication ndenge tostozi na classe. Tango nzamba zolo ba eza même auteur même source. Parole en Nzambe, tant Nzamba zoko dicté ba Moïse ba o nyoso ba komi wana o ba recevaki surtout Moïse a komi ebele ba Salomon ba prophète akala tango bazo message na yi ezalaki kaka Dieu le Père wana bazo collaborer dans kati ya service ya Nzambe bazo salela yi bazo ba message ba yiko komela biso Torah tango Yesu ko na forme humaine na kombo Jésus Christ a 12 apôtres bango pe batikali kokoma tozana ba évangile ya ba Marc ba Luc bino moko boyebi bango pe bakomi siko awa
Ba serviteur oyo to yebisaki bino nzambe aza na 3 groupes de prophètes. Groupe A nde ya mutuya ba o wana baza en retrait bazolanda na ba mateya bango nde bayebi ba volume de vérité parce que bango baza dédié na kokende kozwa bato pona komema bango na lieu de refuge ba bengi Gozen et puis bango nde bakotikala après enlèvement pona ko récupérer les sous bana na nzambe oyo bakoya ko se conformer na ba règle nzambe. Donc yango bango lokwa mission ya makasi bango nde pe bayebi ba révélation ebeli. Donc tango bozo yoka bango nzambe alobi bokende toujours ko vérifier na ba prière. Donc nzambe azo senga na bino boza un esprit de discernement. Pour la génération oyo nzambe a commis volume de vérité a commis volume de vérité yango bazo benga autrement les lettres ou l'évangile pur. Donc ba serviteur wana moko donc yali boso dans le groupe de 144, le premier serviteur, Timothée, yé moto, azo ki mission ko koma. Nzamba azo lobilaye, yé azo dicté, yé azo koma. Voilà. Alors, na kobakisa sous explication mususu pour te comprendre makambongo ya église, eza ko perturber mingi, nzamba lingi nini exactement. Eza vraiment ko perturber, mais eza simple. C'est simple. Dans nzamba zolo babouyi, Bible, ndenge to tanga rango, il faut to yeba po alezana esika oya lobi bo bakisa te bolongola te, mais Bible bo yeba ke babakisa balongola. Na la plupart ya ba livre ya Bible, ezali vraiment na traduction ya mabe. Yango ndeza ko kende ko entraîner mauvaise interprétation ya ba serviteur ou ba min nommé na kati ya l'église. Mais ce qui boluki bien beaucoup mona ke ba Bible mususu na banza oyo vraiment oyo ba originaux hein et ba Bible oyo penza ya origine bango baza na traduction correcte. Mais avec le temps on nyuso ba komi ko bimisela biso comme Bible bande ko ngai traduction eza mobulu ngana na moko nazo tanga wa ifona luka o nazo tanga wa na soki na yoki ya audio nazo mona pe kaka ki bande ko ngai biloko ebele ezoko kanate. Témoignage nanga yango na pona ko yebisa bino ke Bible la plupart ya ba traduction ezali mabe balongoli babakisi bo luka vraiment ba version originale hein ba originaux po luka bandiko ngai wana nde zotikala correct mais na éviter ko trouver pe ba Bible originale bo sala ka ba recherche. Voilà nzamba lobi ndenge après ba serviteur wana ba yaki ko retrouver ba document misusu ndenge traduction et salami boyebi tango to uti na ba latin ba français ba grec ba compréhension na ngo kaka na ndenge to ke ba français ba grec tout ça là compréhension comme mobulu et pas ya ba humain. Donc traduction pe et salami mobulu selon mayele ya bato. Alors ce qui fait que lelo Bible ba version o ya mabe tango ba serviteur nommé nani autoproclamé ba yena église bâtiment maison de Dieu ba bani côté ya ba bani ko pesa ba explication ya maili na bango place wana bula nanga bien nzamba zolo ba ona sisi explication ya traduction ya Bible na côté na interprétation ya ba serviteur oyo bazali bango moko ba minome place ba serviteur bo comprendre bien makambo église zo sisa biso kimia elingi koloba ke nzamba lobi ya pona ba serviteur okoko telema te na loyenge oyoki plaisir po olingaka Bible olingaka nzambe olobi na ke ko servir ye non nzamba lobi ye moko kaka na désir na ye na ba volonté nda pona ki ba prophète ya Torah ye mutaponi les 12 apôtres na évangile Nouveau Testament yepende aponi ba 144 en dehors ya ba 144 wana azape na équipe mususu ya ba prophète ya groupe B ba prophète ya groupe C mais ba oyo bazali pipi ya liso na ye bazana musala ya makasi nde ba prophète ya groupe A bango nyonso te baza déjà visible baza mingi na formation yango na bozoi ba bango penza te donc so boki ba parole boki ko vérifier na ba prière. Sikoyo ba oyo mingi bazo sala musala nzambe na kati ya ba église ba minome yango bat bakolo ba mais église ngo tokende te bande ko nanga église avant kende tuna nzambe na prière a éclairer yo apesa au message ya koloba église ozo fréquenter c'est bon d'après des explications reçues et pas en colo
D'abord, serviteur, il faut nommer. Il faut nommer et que aux yeux église bâtiment pour battre ya ebele. Yo côté à namaeli na yote. Et kubana kozala siko nzambe parce que ndenge na analyser un serviteur nommé par Dieu azali toujours prophète. Il faut aller na prophétie dans le sens que Saint-Esprit a longwe na nzambe, Saint-Esprit nzamba tindi Saint-Esprit na alongwe na kati na ya tindi na point B a sali neti pont. Donc pont wana et sali que serviteur o nzamba poni par désir a développé lito ya molimo bamsu bazuka ina ba texte bamsu bazuka ina ba vision bamsu bazuka ina litoi ba méthode ezebili bamsu bazona ba rêve ba méthode nzamba zakana ngo ebili to limité te nzambe fo yoka posa atale bi yo sepeli singa na niveau za serviteur mais siko ba wana o nzamba zolula wana nde ba oyo bazalaki déjà na libumwa mama tant ba semence ekoti na libumwa mama nzamba sa tsaka bango miso pona molimo bazalaki déjà choisi comme serviteur ba koti na libumwa mama nzamba yebi bango nzamba zozela leur montre na yekokoka ayebisi bango telema ozana mission divine eza serviteur te otelemika koyoki posa nzambe fois pona yo parce que na esprit asa yebaki ke yo na mabele okozana service akosalela ngai nde nzambe anome yo tango azotinda Saint-Esprit na ye eya vers yo mbala moko développer écoute spirituelle okoyoka soit na ba texte bamsu bazoka na litoi ba méthode bamsu ba vision ba méthode ezebele ba texte ya kala na esika nzamba zana ba méthode na ye na côté molimo to discuter na biso mingi te nde sikoyo soki yo serviteur a solo ozu sikoyo bâtiment ozu sikoyo maison pour peut-être bandime ba ya ebele alors tango bana koteya ekozala yo te moto koteya par intelligence lokolo za déjà na Saint-Esprit sali connexion ya pont mateyo zoteya eza nzambe moto azopesa yo lelo teya bango boy ya ono komona vrai serviteur abana koyebiso toujours à un moment donné nzamba zolo baboui azolo baboui donc nzamba koti en action mutu wana zalo kola marionnette bako utiliser et ça la makabongo un vrai serviteur de Dieu doit être un prophète il faut azala na don wana ya prophétie pour nzamba lo bakaler moko directement apesa ba message prophétique mais soki pasteur azana ba prophétie te nde ozomona bazoki ne pas banganga kosimba bakisi pour baba na kubikola soko zangi prophétie ndenge ni bosolola na nzambe pobo so na nzambe il faut prophétie don wana ezala apesa yo lito ya molimo soit ozo yeba koyoka ye na ba texte ba msu bazoka na ba vision na ba ndoto na matoi ya matoi physique voilà bande on a évité so bo comprendre place wana alors ba oyo bazali kozwa autorité bango moko nde bazozala na ba don wana te bazoka ni koluka banganga po baba na kotia bato baba na koyoka nzamba lobi boy alors ba wana ya mabe po na banza une grande partie ya ba église eza composée na ba faux serviteurs mais ba vrai serviteur pe na ba église bazali il faut bo senga vérification na ba prière et un vrai serviteur et d'office il faut zala na prophétie po nzambe ndaza ko voilà bande ko na continuer po na koloba ke tango za vrai serviteur d'office nzamba poni yo ayebaki yo en tant qu'esprit ayebi yo na semence ali buma mama na yo aponi yo pona désir na ye d'office atindeli au Saint-Esprit obani koyoka ye na ba différentes façons na le biao alors tango kosenga yo puisque za serviteur na ye faut sala musala na ye o memela ye pa o mema parole na yo enseigner obikisa bato na ba don nyonso ya koya kopesa ba discernement des esprits ba guérison ba délivrance ba démon tango yo zote en église bâtiment eza d'office nzambe muta opesa sujet ya prédication te ya bango boy le bela bango boy l'air moko pe okoti en extase obani ko prophétiser même sur la vie des gens mais soko za nango te Saint-Esprit azala kati na yo te po misusu bakoloba ah oui nzamba lobelaki ngami est-ce qu'aza nommé po alobi ye azo nommé puis aza ko envoyer a nommé ba apôtre envoyer bango a nommé ba Salomon ba David ba Moïse envoyer bango ba Noé a envoyer bango ba Enoch envoyer bango ba Abraham mais siko lelo bingi batelemi bazo sala église bazo teya na bâtiment na maison de Dieu baza na bango nommé te bandiko mingi ba pasteur na ba église baza nommé te bozo mona ka ba numéro na bango bazo sala yango ba lobi boza na discernement bokene ko vérifier parce que tango bango bazo tanga bible wana ndenge ezali
na traduction mabe et puis c'est bango pe mauvaise interprétation ba comme quoi interpréter na mayele na bango. Or Bible etondi ba prophétie wana eza bato te ke ba inventer eza nzambe mutatiaki siko po comprendre ndenge nzambe alingaki aloba prophétie na ye na ba événement oyo ya lelo yende muto akopesa intelligence yende muto azopesa intelligence ya compréhension ya ba texte na ye prophétique omoni étape oyo bokomi lelo elingi koloba boye ayeli bino explication. Si ce n'est pas le cas, il y a un problème. Il y a un problème surtout toza nango awa ya makambo ya ba na kati ya ba prophète en Nzambe puisque baza 3 groupes na monaki collègue moko na YouTube baza ya mobile azopesa prophétie na ye sur le pays nde mission na ye baza 44 bango mission na bango ezali ko kende koluka ba épouse ba élu pomoni wana ba pays oyo ba épouse. Donc Nzambe alobi azopesa message na ye ndenge moko te na bato nyonso parce que ba mission na bango ya misala na bango bakosala eza ndenge moko te. Alors ye azali kozwa ba pays soka alobi en 1 mois et salami en 2 semaines et salami oh tomoni likambo bo alobaki et salami na Congo. Oui ye azozwa ba pays mais ba misusu bazoluka nde ba épouse ba mission eza différente ba ndeko nanga ba bazoluka ba épouse bango nde ba yebi ebele bana ba révélation ebele pour bangonde ba Moïse bangonde ba Esther bokangi ba kombo wana mibali baza na mission ko délivrer ba peuple na bango face ya ba tribulation ba grande tribulation ezoya. Donc ce qui moko ya ba 144 apesi prophétie bango oko kozala ke ozana prophétie mso ezomela po s'accomplir eli ko lobate ke za faux ko lo na ba stratégie azo sakanate. Donc akoko pesa prophétie na serviteur ya groupe moko mais prophétie na ye po esalamata monsieur il faut 4 6 mois 1 an 2 ans ou 5 ans mais li kolobate po eumeli si esalami na 1 an 2 ans ou 5 ans nde eza prophétie ya mabe obani koloba mais ba prophétie wana ezo fonctionner te non ba yebisaki ya baku que même si elle tarde elle s'accomplira. Donc ba misusu ba prophète misusu bazozo ba prophétie o ezozo tamulai parce que nzamba azomona ke prophétie o il faut na pesa ngo ezo tamulai les pour que bana nanga bazwa temps ya ko se préparer ta bazolo ba bosala ba provision soki ba yebi si lelo fin du monde epé lelo leni ko se préparer yango na bazo tikila ba tout temps bazwa temps ya ko se préparer balongo na ba poto na ba Amérique ba Orient bazonga na Afrique o ba utu ko bénir ba vivre de pêche élevage agriculture méthode traditionnelle simplicité luxe le sous-souté tolongola ba luxe tokokoka te nzambe ba Adam na Eve ba Abraham ba vivaka na bango na ba luxe wana te ba koko ba boti biso ba vivaka na traditionnel. Il y a moyen de développer notre pays kaka na traditionnel bokota na ba YouTube botala ba vidéo ya ba vie traditionnelle ya ba Gaulois ba ndeko ezaki toko biso ba totangi volume de vérité to moni yango extraordinaire to comprendre yango nzambe alobi botanga volume de vérité en priorité eza primordial mais lingo lo bateke yango ndeza supérieur to inférieur. Cela n'empêche, il faut que tanga pe Nouveau Testament et Ancien Testament. Mais tanga na nos volumes pour comprendre ba remarque. Par rapport à ba remarque na olobanine, nazo sujet à baptême. Baptême batenu so bazoli la baptême. Mais nzamba bazolo basiko na volume de vérité albi mais yo baptême o yo zoli la wana. Banana baptême a molimo. Banako tanga na no Bible yeba parole. Parole au complet, les 3 livres. Soko yebi ango bien bizali na yo banako changer ango. Donc ça le coup la brisement aux yeux brisement ya comportement ba briser na moli monopo bizaliliza la bien ndio ke kozwa baptême ya mai mais siko biso tozo ke ni kaka mbangu baptême ya mai tozo na no baptême ya brisement ya moli mona biso te bomoni explication banana no ko changer bizalili yeba parole changer bizalili ndeke ndeko kozwa baptême mai. Bon exemple mso na opesa bino ya Marie nzamba le bi oui bon il faut bien bon yebi nzamba zana ba do ebele za la capé artiste ça la capé ba numéro naï Asa Dieu le Père a créé mabele mokili likolo na sende que to yebi monde physique monde invisible physique na o tuza ya invisible donc nyoso wana nzamba créé yango nzamba zoluba que a moni Marie a sepeli que Marie a la maman naï. Quand Dieu est esprit, Asa Dieu le Père. So kala tinzo tonda comme Jésus-Christ. Parfois on a bien Nzambe, Yoshua, voilà. Nde a commis Jésus-Christ.
abengi na kombo ya fils. Donc nzambe tanga changeaka état na ye, a changeaka na kombo. Yalo kwa bandoki. Alali, alongwe na nzoto, mais est-ce que apesa ki molimo na ye kombo? Non. Mais Dieu le Père tanga za esprit, za na kombo à Dieu le Père, créateur, ndenge tozo mona ba kombo nyoso yo bino boyebi wana ya ba Yahweh, Yoshua. Bande kuna ngai tango azokoma physique a changé pena kombo a komi Jésus-Christ. Tango aza physique aza Dieu le Père te aza physique mais esprit ya Dieu le Père yana kati na ye totalement. Donc ils na uka mutu moko mais tango aye na mokili aza na ba façon na ya linga ko compliquer makambo. Modèle y a s'exprimer biso to comprendre bien te to kanisi que baza deux personnes différentes. C'est-à-dire la partie physique au biso to moni eza Jésus-Christ mais na kati voilà na kati na ye Dieu le Père yango nde tango aya walokola zaki na azana ba méthode misato figure de style parabole métaphore nde ba façon na ya koloba na volume de vérité alobi na façon moko très simple boko lula bande konanga so botangi volume de vérité boko lula mais tango ayaki na ndenge ya Jésus-Christ par la chair a compliqué biso ba parabole ba métaphore ba figure de style to comprendre pensate yango na to interpréter que ba batumi bale séparer. Bande konanga na kosenga na bino boluka ba makomi wana botanga ngo volume de vérité et ko éclairer bino boko éviter ba interprétation erronée oyo bacheli biso na bato ba komeli biso. Donc nzambe nde anomaka atindi serviteur na musala na ye. Donc biso nzambe alobi toza kolanda ba doctrine oyo ya bato tozo sala ba interprétation tozo landa ba coutume ya ba ancêtre na biso. Donc eza ko influencer nzambe alingi obéissance soka alobi otosi otina misala eza toke église oyoki obimi osali adultère impudicité. Nzamba zo bana proverbe alobi mwasi andumba kuta zo teksa produit bapesa ke mbongo ndenge nini bino boya si bozo kende ofili. Tango bato bazana ba copain ba balanité nzamba zo lo ba ozoto sa parole te. Ndenge nini okomi benga ke oza véritable chrétien. Bandeko likambo etali obéissance ezagete. Bandeko lelo na kokata wana pona enseignement oyo ya partie 8 oyo azana mato ya koyoka yoka oyo azana motema ya kondima ndima bandeko explication eza ebele mais bo banda nano déjà kokende kotanga livre wana ya volume de vérité le lettre ou l'évangile pur ndenge azobenga ngo bokozala éclairé na ba point ebele eza kitoko makasi bandeko fotolo la connaissance pour tozala paix supérieurement moke bomoni ndenge biso position na biso na société terrestre. Après to koloba mondele nda zo dominer bazaki na connaissance ba bombaki batiki biso na buzoba ne ba yeko dominer biso. Alors ngana ethnie esika na uta tolula savoir yangwara ata na zangi na matériel mais savoir est vraiment na ko zanga ngote yangwana to zoko yoka kaka mateya polobi tozala na seti bandeko oya zana motema ko ndima voilà au revoir nzamba batela biso abatela pe bino.